Ye mwana o mwana tika mosala mpunde kama okozanga mbongo e sobete sobete kubula kindobo alavasente etengama rokumbo ngechemenedi cheri moko telemaka ngwama biloko eza ebele noko biso tofukusa kini oyo tofukusa yango pene ya kofukusa nga mpe natikala kobanga motu te na bandaki koapprécieux me nanda obanga motu te nabeta bango na ngwasuma nabima maire animateur 2003 na bandaki kobanga animateur te me nanda koapprécier parce que motu danger aka ye moko te tozalaki bataka vraimen ebele. Nzambe na bino baanimateur. Yo moko te nasote ye mpo nayebisi yo ke a niveau na nga te, a niveau na nga te, parce que biso baniveau tokóma na baanimation. Donc talaka. Ye bazala président. Aza na orchestre na ye, orchestre na monene ezalaki bafe na biso ngiama nde mouvement monene ndenge asala wana ya liyoto. Oh. Liyoto ti. Mima mission voyage. Ah, poto poto nazalaka koko ya baanimateur. Nzambe aza moko. Nzambe aloba idolatrie ezala te. Yo koyebisa bato koyo nzambe ya bato so wa deuxième nzambe oyo ya idolatrie. Nga na koko bara baanimateur sikoyo nga nalekaka koko na vie, koko balekelaka ete ye koko bara ya batalako keba yo. Ah, petit Robino Mundibu te nani nga na animateur atika champ, atika champ. Atika champ. Un vrai animateur, ba générique ezolia ba orchestre. Atika champ, petit nango olekisa aire na ba champ. Afani. Petit na ngai na Robino, tika no champ. Mais lelo nde koma kofunda na baleta aofinga Koffi Olomide, Koffi Olomide akangisi ye. Bon, omoni, omoni mingi mingi abana tolobela masolo banka, masolo bayuma abana fo tobwango mosika oyo viva la muzika. Neymar leader. Bendoson leader. Te, ye déjà tolongola na mouvement. Ah? Totani oyo. Bendoson mpe leader. Sota basote yo ocomprendre na mikili baza bien, bana misala na bango, bana pale atikela bango na mikili, bana ntango ta kodistre pale akini te mpe ato moko te na pale poto. Poto wana batekaka. Te, ezali yo soki obosani sikoyo na prendre oyo pale eza plein mare azalaka te. Nga na prendre yo pale na mputu, bana poto, bana Paris, boyebi boke etala mare Amazon, atali bofilme, bopanza imane mare akomala liputa na Palestine. L'établissement Safe Choice General Trading. Nous sommes localisés à Dubaï et bien également à Kinshasa sur GB. Vous pouvez nous contacter sur l'adresse ci-dessous. Notre entreprise a le but de guider toutes les personnalités du monde entier, toute la diaspora, tous les Congolais qui désirent visiter Dubaï, qui désirent faire des achats à Dubaï sans pour autant voyager vers Dubaï, les achats sur commande, les achats de voitures, les achats de pièces de rechange. Nous sommes là pour vous guider. Établissement Safe Choice, nous sommes votre guide touristique à Dubaï. Lorsque vous voulez venir en famille, visiter Dubaï, le vrai Dubaï, n'est pas seulement visiter le marché de Dubaï, visiter Dubaï de toute son entièreté, contactez l'établissement Safe Choice General Trading. Si vous voulez obtenir vos visas pour Dubaï, les visas dans moins de 48 heures, contactez établissement Safe Choice. Pour vos questions de conteneurs de Dubaï, Boma, Dubaï, Matadi, Dubaï, Kinshasa, nous faisons le fret pour vous et la douane pour vous. Nous sommes aussi votre guide si vous voulez investir à Dubaï, acheter des appartements, investissez en termes de projets de rentabilité, des projets de factibilité à Dubaï. Nous sommes la voie la plus sûre pour vous guider. L'établissement Safe Choice, la voie la plus sûre, la voie la plus crédible pour pouvoir visiter Dubaï, faire des affaires avec nous. Merci de nous avoir contactés. Bye bye. Aleka moto nyonso Archevêque aleka moto nyonso Archevêque kolokoto ye. Yo motema ya mabanza na ngai Michael Okamba ye Okamba ye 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 Michael Okamba omoni sikoyo l'artiste c'est l'improvisation na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa, Africa Elengi TV, la magie de l'info. Merci cher ami internaute, bonjour, bonsoir, Ernest Abolana. Moi, Namboka Benji Benzema, elle est grossiste de la presse congolaise. Merci à Peggy Bokele pour les prises de vue, merci à Merveille Mampouya pour les montages, merci à vous, merci à Confiance au Son Afrique Elengi. Merci à tout le monde qui nous soutient de près de loin, merci à Miss Nzao, dégâts matériels, mon vieux, bientôt dans ma belle. Merci beaucoup à un Américain au Mérique maintenant pour l'instant. Euh, Abouba Diop, je te salue de loin. Namona Mariam Diop, namona Sandra, Sandra Roy, c'est sœur nanga, joyeux anniversaire, moi kaka yango. Namona directement Jonathan Balox. Wana naotala bango namona mopanzi bo namona ange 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 mama bana. On parle plus trop vieilli. Merci beaucoup. Merci à Code Mondial ya Willy Mouchet, notre vieux. oyo alingaka biso alingaka biso alingaka biso mingi vie na biso code ya mboka ya Willy Mouchet. Je suis pas seul aujourd'hui, je suis avec euh, Biscuit des écoliers, ça fait un bon temps moment na biso te. J'espère que à na plateau na biso le Afrique elengi. Toyo komona ye tosola makambo ya actualité ya musique. Biscuit des écoliers animateur asepelisa bino banda tant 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 boyoka mpe bomona lelo toza na ye euh, wana esali nga mpasi me nayebi ke na ye aosisa biso mpasi ya papa wemba parce que bango ba un de poulet ya papa wemba basala makambo biscuit des écoliers bonjour. Ouais, bonjour, bonjour mon frère. Boni. Ouais. Boni. Toko trop toujours la voix du maître. Disco bozozela ya viva la musique sans kobanga. Sans kobanga euh, sans nini. Eloko nini osalaki ose garder kaka ozala ti sikoyo na viva la musique. Ozokoka te to eloko nini biso des écoles toyebi ba camarades na yo oyo osala na bango carrière tozonga mpe na ndenge ya logique ntango tozomona na série wana à l'époque Bill Clinton kote oyo sele yo kote oyo tomona biso des écoles bondo osala mpe eh, mosala mpe bien eloko nini esali ke okoka te ozalaka ti sikoyo na nsima papa mba oyo akufa na ye deja kenda mpe ya son ame papa wemba yo ozokoka kaka kobandelaka viva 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 okoka te pwana boye eza mpena makambo akoka te mpona okoka na ndenge la mosika biso ozwa da bavaccin do tozwa formation moko oyo leader moko apesisa bamise mitema moto moto ya soso te ya koanvie vi te anvie vi ya motu te alors lokola akufa apesaka biso ba l'esprit moko ya koenvie vie ya mutu te oh, donc kozalaka place oyo oza ti mokolo kolonga kua ovivakufa olonga nini mais akufa atikela biso viva la musique oyebi te ke baorchestre so leader akufi orchestre mpe ekufi biso sikoyo tokolakisa exemple wana sikoyo baorchestre ekufi yango baleader mais viva la musique ezolakisa ke baleader bakufa baorchestre ekufa mais viva la musique leader papa bakufa mais on est toujours au top. Oh. Parce que toza na disque ya monene lokola la voix du maître sans kobanga avec Maïka Munani ah, na ragement. Kobanga wana. Ah, donc c'est ça. Tomona Kester akufa ekomaki tokobeta eh, nini en match d'entraînement nini nini ti sikoyo tutututu viva la muzika dibe wenda sa kobanga sa kobanga sa kobanga ti sikoyo fanfa na fanfa eloko eza na non tikala président Ah, président na biso eza toujours mère Amazon. Oh, ya yemba. Non, bongo ba président na orchestre bazalaka ba chanteur ba musicien te. Ba président mouvement mpe bazalaki heure moko ba orchestre vivo na biso ba président prêtre moko babenge président moto asimba mouvement match a musicien te. Tomona yango kaka ntango. Parce que poni boponi ata te mwana papa momo azala président ata oyo nani ezaka nani te mwana papa wemba bakadi te oyo mobali wana nani jo nani jo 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 ouais te wana mobali sine kwati botata sine kwati. Tozotala par rapport à poids ti. Est-ce que yoka te eza par rapport à poids? Est-ce que Sidney Poitier akosupporte poids ya la musique? Lui, c'est notre petit frère ya famille. Poids ya kosupporte bapapa loko babisikiti akoka yango te. Faut ka mère Amazon, mwasi ya grand prêtre, azwa bapoids wana quoi. Mais oui, je te dis la vérité, parce que kozala président Viva la musique ya kwanga na Thomson te, mon frère. Mais eza problème te, ape mwana poto akomema mpe. Mais non, kozala mwana poto, ça signifie pas que non, kozala mwana poto wana lara kosupporte moto na kini. Yala bana kini mosusu lokola bafe na biso lofombo, moto abayaka makosupporte moto na kini koleka mwana poto. Baya mposa vilankaka azali na kini na ngiringoto, makosupporte moto koleka moto ya poto. Moto ya poto mpe akobetobela karadi. Bitude de se coller ezalaka mpe ya solo. Bando okota mpe na basar de mort, bando obela maboma. Non. Makambo oyo babaki biso kolabeli liboma, après abimi na salle de mort, après abimisi biso ma moko kila mo grosso. C'était quoi? Bo quoi mingi na fétiche? Omoni lelo tomoni, bolimbisaka na ntanga nkombo. Lelo omoni petit na biso abimi mikolo, ayemba mikolo, bato balele mingi. Petit oyo, petit wana ayembi nzembo moko balekisi na kati ya cercueil. Nani? Chanteur mwa bimi mikolo, asala succès na ndenge na ye. Bina file. Ouais, soki nkombo wana bina file, abimisi champ moko boye na kati ya cercueil. Est ce que ala gwa soki bato babanda baidéologie ya cercueil, bakoko ba tokutana bacercueil na martyr, eza bastratégie musicale mpona kosine mpe lelo. Croix moi danger, croix bana bakundela bato bibembe sultan na pembe, makolo ngungu, basimbi yango baboye kayo na lokolo. Comprendre ke grimace ezalaki grimace. Merci na selita. Bon, donc eza te kobule te, biscuit wana osala. Bon, bref, quand nde bayebelaki, mais je suis là, tolobela mingi, tolobela mingi Viva la Musica. Lelo mpena tolobela na carrière ya biscuit. Yango nalobi te, carrière nanga ezaka Viva. J'ai fait toute ma carrière na Viva. Est ce que ezaka ya solo mpo lelo bato batikala? Donc ezalaki bongo te. Eza yo premier journaliste totuna baquestion wana. C'est déjà posé, c'est déjà répondu, donc on peut sauter les étapes parce que c'est pas aussi digne ya koloba makambo moko boye. Eza na po babiscuit des écoliers te. Na ntango otala kaka chef de discipline na Viva la Musica nde naza. Non, vi mingimingi tolobela su makambo wana te, mpo nalobaki déjà makambo yango ebele na batv, nanosaki déjà bango makambo elekaki. Sikoyo tala page mosusu ya ndenge disque ezosia. Tobanda baclip awa po tobimisa disque na no maître l'école et la foi du maître sans kobanga. Sans kobanga. Tozonga nano na ndenge bobanda obwaka na baanimation, bino na bacamarade na animateur. Nini azali soso obwaka yo obanga? Ozali na Nga mpe natikala kobanga motu te. Na bandaki koapprécier, me nanda obanga motu te. Apprécier na Nabeta bango na ngwasuma na meilleur animateur 2003. Na bandaki kobanga animateur te, me nanda koapprécier parce que motu danger aka ye moko te. Tozalaki bataka vraiment ebele, je peux pas citer le nom. Non, baza ebele parce que moko mosusu mona aleki mpe na cra, batuni ye bisikiti, abwaki mpe bisikiti te. J'en ai marre ya konga kozala na comportement mindele te, ya kolinga bato. Ere moko oleki na TV, batuni okomolima baanimateur moko boye, bwaka na bacre, komobwaka baanimateur ya lelo oyo obunda na bango te. Mobosani kobwaka biscuit des écoliers de ane na otanga kombo animateur moko te, na beta bango na bango so bayebi valeur biscuit. Là, je ne sais pas, là, je ne sais pas. Ya nzambe na bino. Non, o biscuit des écoliers ya ngulu table, nga kutu blague te. Nga nazalaka blague te. O mwana nkongo, blague te. Ya gile kimpito ayebi nga nalinga bablague kutu baanimation te. Nga boye naza mobuka mobuka baanimateur. Nga blague kisisikiti ya to oliami mpo nalia bango na bango asumu na baprudence wenze wenze. Nabeta baalbum ya somo trop, nabeta ba 100 star, nabeta babazonki oyo, nabeta badisque esimba. Lelo animateur okine ndima, donc nakotanga bakoma baanimateur na TV te, po bango mpe bandimaka bato te. No bazala na baposition. Toloba mingimingi carrière ya biscuit des écoliers na ndenge mpendaki ela mosika. Nzambe na bino baanimateur. Yo moko te nasote ye mpo nayebisi yo ke a niveau na nga te, a niveau na nga te, parce que biso baniveau tokóma na baanimation. Donc talaka motuninga question. Bango bazobwaka et puis aza président ndaza ndeti papa Wemba boye, oza osambela papa. Boye aza président, me nga aza président na orchestre ya moke, mais sikoyo nga na chef de discipline na Viva la Musique. Amona orchestre na ye nini? Ah bongo, orchestre wana bayebi aloko Viva mutu na ngai. Aloba mpe makambo oza intellectuel ti. Orchestre moto wana ekoka na Viva. Viva la musique monde entier. Ba Garin Nkumbu de Bruxelles bayebi. Ba Star Seke, 5 fois nationaliste bayebi. Yo obenga ngo ndenge. Mais ye baza président orchestre. Aza na orchestre na orchestre na monene ezalaki ba faire biso ngiama. Be mouvement monene. Ndenge asala wana ya liyoto. Oh. Ba liyoto ti. Oh, mima mission voyage. Ah, mais poto poto. Hein? Poto mais poto za soute ba okende. Ah, bon papa, toyali ba muta toyali ba promotion nde muta nga na palais lokola bunga na ye nga nalekelaki na ba TV natanga ba kombo mpona fula ye. On parle de vivre la musique, tuna ba question mosusu ya carrière ya bisikiti. Là on peut continuer quoi. Ah, Jagger Musasa mbili na bayaka. Succès ezalaka kaka bato ba balingaka lingaka. Emoni nga nasolola bien et puis naza animateur nasala discipline na makambo bien. Discipline na ngai yango etika bien. Ya ba animateur mosusu demande ata trop eza bien te. Nabi ndenge ba animateur basala ba guerre oyo omona kuna bazokana te na nani wana yo soki omona nde omona sele yo aofinga ata mosusu Bill Clinton. Nga nasepela nango te parce que eza bo enfantin. Omoni te na te so tosala ba débat na fingi te. Faut bouder olie ofinga. So mofinga ezalaka vraiment bien te. Oh musicien akangisa ye moninga ne musicien ezalaka bien te. Soki tosala ba affrontement à l'époque toniata na baketch nakoniata oketch ye bokozwi maso mpe elinga di tosilani wana tobuga tobagare te tofunda na baleta te nde ekoma kofunda na baleta aofinga Koffi Olomide Koffi Olomide akangisi ye bon omoni omoni mingi mingi abana tolobela masolo banka masolo bayuma abana fo tobwango mosika oyo viva la musica de Papa Wemba mokili momba yo abogala bajournaliste nakofulo mpe na minute oyo donc nasepeli fort donc propre tobeta masolo ya bien oyo la musique mpona na charge ya viva na minute oyo chef ya discipline tunanga baquestion ya bien oyo esalaka bato oyo Ferre Gola motu na ngai awa mpena nakoko nie te Ferre ayebi Ferre Gola mpena familial quoi nakokotisa baquestion bato ebele awa te yo na Koffi boyokana te nalobi nkombo ya motu awa te natuni po otanika eza ya niveau na ngai te a niveau na nga te aza président aza collègue aza niveau na nga te mpo nga nanga misia viva kasi te sikoyo ye mpe aza na quartier latin c'est yo oza quartier latin eza viva te na mwana motu te na mwana vie bokulu mais vie bokulu mpe kote ezalaki quartier latin baobeba na vie nalobi nga na bisa oyo la musique c'est la musique wana te la musique c'est la musique makambo bango bazalaki nango na Papa Wemba wana ezalaki ya bango ya mikolo etalaki kutu ngai te basérie na bango wolowolo 1900 wolowolo ngai nakokota bamakambo wana te moi c'est Papa Wemba le nkuru akufa Papa Wemba akufa masa question na réponse ape wana aza père grand prêtre omoni tv biso abengo na tiombo basi mpe ndenge oloba ngo tro te tokoloba mowei bongo te akufa te yo mutu na ngai tobetana ndenge bien bareseta mowei wana grand prêtre que son âme repose à paix Papa Wemba lokwa toloba akufaki déjà sango omoni ndenge tobetaki akufa donc tonie vie grand prêtre akufa mpo na bino mais biso babiso na ye ala esprit na nga ana esprit na nga là tu as bien dit les seuls musiciens babeta ndule na Japon ti lelo atoki États-Unis alobisa bajaponais lingala bapilipili babeta basolo babasiste baza kuna nala mina mo japonais abeta basi so auti Japon ya japonais mundele abeta basebe na ondima te na basi grand colonisa japonais aloba lingala na monde entier yo kocolonise race mwa asiatique nobeta mo misika bacongolais okoka te sikoyo nalobi boye biso des écoliers soki bapropose mpe na okota orchestre moko okende mpe ngam na leader makasi boye chef leader te naza na viva vi atika biso tous baleader te toshamfulaka na leader chef d'orchestre toshamfulankana yo wana bisa yo chef de yoka te chef d'orchestre toshamfulankanda leader bisu des écoliers chef de discipline leader Boa Vida leader Neymar leader Bendoson leader te ye déjà tolongola na mouvement totani Bendoson mpe leader sota basote yo ocomprendre wadire mfumu leader Bendoson mpe leader Dadi Pef leader Bob Jamusket leader toza baleader donde navandi ndambo ya leader evandi awa et puis leader ya niveau nini ya la muzia papa tosote tosotaka mwa tolekaka fulafula ezokita na nzela totokoma. Tobeta masolo ya baspécialiste. Nalobi tobeta masolo ya bato wana top. Ngana na top, oluki nga moto nanga yo oyebi eh, ya chaîne moko internationale hmm. ezwaka bamusicien oyo baza na top. Leta baloki baluki yo te. Ah, donc nazo sauter ba sauter. Eh, so batanga kombo te na émission esala pasi. Okolela te. Ah, ye pa bega abena nga bi ofu. Nalobi Papa Wemba le kuru e. Et que vive la musique. Papa Wemba kaka. Hein? Eh! La musique yi yi. Balido papa mando sala. Ah, toi na petit na biso Neymar Onabo. Ye mtarmi. Eh, toi na ah, petit na biso mo pe ya. Leader. Non, non, il est chanteur, il n'est pas leader. Donc il est leader parmi les leaders. Ouais. Ah, il est leader parmi les leaders. Ye moto tie pete wana mais pete wana ngam na koyebi so nani aza na pete. Non, pete. Na oloba te. À part bino son ninga longwe bongo nanga aza pete kuna. Ba bisu de zole bango ba grand mambusu million. Mobuka chef ya distribution omeki na eh! ezosakana makambo nde ezokende. Eza ya solo pe ke bana papa mabanda otelema mama azoi mpona lopango ne wana. Vraiment je ne sais pas. Ba question wana vraiment wana eza fille privée ya ya mère Amazon nayebi yango te. Eh, wapi nde nayebi yango te lopango eza na problème mpe te. Eh, lopango mère Amazon na lopango nde na poto ya ya bana mère Amazon babonga basalaka na bango bapapero baye bapapero lobelero na kati ya bangiringiri baba ya poto ya tongo le bana wemba tout na mikili baza bien bana misala na bango bana pale atikela bango na mikili bana ntango ya kodistre pale akini te mpe ato moko te na pale ya poto te ezali yo soki obosani sikoyo na prendre yo pale eza mpe mere azalaka ah, te nga na prendre yo pale na mputu bana poto bana paris boyebi boke etala mere amazon atali bofilme bopanza imane mere akomala liputa na palestine Ah, wana ndako oluwe te. Azo luwa luwa ozwa mbongo eh, oluwe biko luwe pale na poto. Hmm. Ese mwasi ya papa mbako luwe pale na poto mutu atongo atongo poto atongo. Palestine ya danger. Timba batimbela yo. Ah, yo bate eche kende mabe. Biso sokolo. Lelo ndenge ofandaka otala ba animateur babwaka. Hmm. Omona nani yango remplaçant. Te namonaka te. Eh, bintsanti kintsanti bino nga nazalaka nango bina ndenge kintsanti kintsanti. Mama kalamba kwanga mpasi kamonanga ye namonaka na nga baanimateur te oyo peut-être batikala na eloko na nga mpo nga nakotika na ke wapi naza na na mokili yango natika na kufi tozali awa manzimbe awa ozoteka ndunda kanga makolo na yo yango eza conseil eza éducatif te ah, tobeta bakombo bato awa te nabanga moto a te ngai na mission oyo papa matiki bambusu de no omoni nga bomoni papa wemba bagalon kotanga bakombo bato ate bapromotion bato eza te nakosala bapromotion bato oyo la mosika masa tobeta masolo ezobeta beti masolo ya bana amazone parle eza kitoko bana papa mba baza bien mare amazone kitoko to hmm. Je te salue maman Amazon, maman na biso oyo. Na yambi yo na mosika maman. Bakar ezo ya kala mingi te. Kande tosololaki. Baka. Hein? Baka. Kana lobi te. Eh nani maman ozo sombela mutuka. Nalobi na yo bakar ezo ya. Kosala boye te. Oh la voix du maître ezo na makambo na ngumo donc c'est pas ozwa ba news boye eza bien. Ah. Biscuit des écoliers toza na ye nalingi ozongisela bato na mwa eloko moko boye ya kala oyo mpena eh, oyo bato basepela nango mpena tolo bato bayebaki toza mpena na biscuit des écoliers adipanda diwididi mukongo makako pakolime kako sepaze fotidi papa kameleyo akeleli kulere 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 ye mwane ye mwana o mwana tika mosala mpunde kama okozanga mbongo e sobete sobete kubula kindobo alavasente etengama rokumbo ngechemenedi cheri moko tala makangwama biloko eza ebele noko biso tofukusa kini oyo tofukusa yango pene ya kofukusa ate bakri moko boye tate o nceri mon ami bokelanga mpe esala bien te bakombareke ye mpo oyebi yango ate bakri moko moto ayebi bien te oh. sombele suka bisengo te ya yo timbala ayebi kaka ozolanda makambo yango aya kileki mpi yo opesala système na yo ndenge nzambe na bino asala système ya babrassard yo okopesa tata bacoupe te wana ekomi bacomédie mon frère est ce que je peux brassard ya mpona bajoueur bajoueur bacapitaine aza bajoueur Eh, nga nazala mpo na beniraka baanimateur oye na benir yo hmm. nabeteli maboko na benir yo oh, makambo banini baanimateur ezalaka su te nazalaka koko ya baanimateur ah, nzambe aza moko ah, nzambe aloba idolatrie ezala te yo koyebisa bato yo nzambe ya bato so wa deuxième nzambe oyo ya idolatrie nga na kokobara baanimateur sikoyo nanga alekaka koko na vie koko balekelaka ete ye kokobara ya batalaku keba yo ai toza na biso des écoliers biso des écoliers bapeti nini babwaka mikolo baosepelisa ah petit robino mundibu oh, eh, eh. te nani eh. Oh, nga na mwana mwana animateur oh, atika chant atika chant atika chant un vrai animateur ba générique ezo lia ba orchestre ah, atika chant petit nango lekisa air na ba chant oh afani petit na ngai na robino tika no chant je te félicite papa orchestre ebele mm. ba générique ezosimba tout te mais yo ezosimba na petit na ngai na petit na ngai inosbi ah. Na petit na nani? Petit na ngai innocent. Esimbelaka. Petit na ngai innocent. Akanima te. Félicitations. Soki kosala bongo te mpo innocent azomanke fali yo soki tokumisi ye bongo osali mabe te ah. te te koloba babiloko wana te eh. amanke fali na ndenge na boye sikoyo eh. Ba eh nini yango eh. Ba baza bato ya banini oyo te eh, ba play play back. Ah. Abungela Fally fort. Te batika biloko wana Fally c'est son grand. Et puis Fally c'est une légende. Attention. Il fait la fierté ya Congo na libanda pour la musique attention. Lokwa bino na kini bolinga ko bude moto alami madesu yo alambi soso bude moto alambi soso. Eza faute. Ese petit ako manquer Fally. Fally c'est mon pote. Aza na yebi. Eza pona kokumisa te. Ayebi valeur na ngai, ngai mpe nayebi valeur na mwana mai. Fally a légende na ntango na mboka oyo. Azela sikoyo toya na la voix du maître totusana sikoyo tete tete. Nasisa na ngai émission na question. Sikoyo ya musique ekabwana ba camp. J'espère que euh, ozala bien levé toyeba camp na yo nini ozala. Côté ya ngambo kuna tomona Fally Ipupa du King. Tomoni Maestro Fabro, tomoni Koffi Olomide, tomoni euh, Gaz Mawete. Côté kuna tomoni Héritier Watanabe, tomoni Ferre Gola, tomoni JB Mpiana. Côté wana na Werrason, sikoyo oza na kani? Nga na ka viva la musica ya papa Wemba. So bino kutu ba compter kutu ata bino. Te, koloba biloko wana te mon frère, Dieu va te punir. Hmm? Mama Wemba, musique ebanda na Wemba. Wemba moto na bula okata suki na ciseau na mboka oyo Afrique, na Congo. Moto naka fongola yo ti. Koloba biloko wana te. Oyo wana ozomona papa Wemba l'immortel. Viva ndenge eza patrimoine. Donc olobaka te ko batangi biso batanga biso te. Oyo akotanga viva te en faux chroniqueur et puis makambo te. Musicien, ba musicien batangi. Ba musicien batangi. Po atangi boseka ye mama musique te. Neti nga mpenza na makambo makambo. Bino batie bino Kester, viva la. Oyo ba musicien bakufa. Kami bale. Leader batangi boni bango néglige biso beaucoup. Ba leader bakufa néglige. Eh kolobaka bongo te ata vie na nga sungu kamba ayebi na bayaka. Omoni ba makambo oyo. Kolobaka te lokola misabu omoni papa Wuma akufi mais atiki ba grand tête lokola ba biscuit des écoliers ba tosha mfula nkanda ba Bob Jamusket. Bokoluka ba orchestre te. Mon frère, je te dis, omoni tobalola coron nga nafongola yo zela biscuit ebima ebeta sikoyo. Ah mon frère, boni boye ko ye mama oyebisa nga des écoliers yango wana nakende orchestre bongo senga mpena na posa orchestre nakenda bapoto nasombaka bamituka soki na reve nini natinda basere na mimi mikili nga posa poto elaka suta nga na besoin nasala art na mboka na nga sungu kamba ayebi na kati ya bayaka ve na nga lofombo yambo savila nkaka ayebi place ozomona bapepe kale bando yao amoni base oyo nabengaki oya tosala émission awa ah. eza site moko so nabeteli bahistoire mosala mabe bapepe kale mpe mpe ya son nom akenda na mitali oyo yoka nde misiko misiko tokobeta na kini oyo tokutana na bato bakufa bato bakufa basalaka barai mpo biso tozala so yo ozokonte ke yo nde obotami leyo nde danger koleka bavia na badaya malédiction kolanda yo. Merci déjà. Ya te mpo Nzambe azofulo ba succès, mais yebaka les ancêtres babosana bango te. On est des Africains. Musique des écoliers, oregretaka nini na musique? Ah, moi je regrette rien. Papa allemand, papa allemand, naregretaka te. Eloko nga nayebi ke nayebaka un jour Nzambe azosala ke viva la muzika oyo, à part Papa Wemba, tomata likolo. Vraiment nayebi ke disque na biso La Voix du Maître, sa kobanga ata papa allemand ayebi, tovandela yango kusa mpo toyebi Mobutu bayaka, ayebi tide malumalu bayaka mpe ayebi. Tovandeli kusa na La Voix du Maître mpo ezowumela, mpo pamba te tolingi tobimisa disque oyo eza ke esala succès 10 ans. Des écoliers. Ouais. Soki ve na biso wana tielo jeep na 5000 $, oke te? Mpo nga na Viva nazangi bafanatike ya Viva kosomelanga jeep obe bango bafutelanga pale, baza baza te. Jeep. Bongo jeep natambola na bajeep te. Okende latino. Eza carrière ya vie na nga te. Kuna ya baorchestre bayuma, nga la musika ti. Jeep na 5. Naza yuma te. Okende papa latino. Wana orchestre bayuma. Mikili. Lobi na bo mikili, nga na palpite mikili, nakenda bamikili, nabeta basala danger, baLC, baBataclan, baBercy, baGana, baLondon. Nga nde omoni nga nasala nyonso, bamise tu balinga basala. Ozo comprendre? Totika sikoyo bavieux loup, tokumela musique avec sagesse. Nga kolenga poto te. Soki nakanga bisaka, nake nord na tuti tuti tuti, nazwa visa, nake nord. Maintenant na besoin charge oyo Wemba atikeli nga na nsima yango na bamasa. Atikeli yo ndenge yo oza chef d'orchestre? Atikeli biso. Ah, loba. Atikeli biso na bamasa na bosi langage na ngai mpo batikeli ngai na bamasa. Bolimbisa ngai kwa bato wana te, baleka na batv mpo mikumisa. Donc charge oyo Nzambe atikeli ngai na bamasa na Viva, totombola la muzika mpo tokende liboso. So babiso tomolonga leli bala muzika deja lokola ndeko maa trop. Ngai nakokende orchestre, botianga jipe na mbongo, après bosani bosala bapetio na masina, eza bango balare bapetio ya masina, bauta mpa bazeko, bapesa bango balare te, basisa bango nini, bango na bagondo na basengle. So mwa telesa papa, yozotanga komba motu anga, otangi komba motu, yo oyoki nini? Ah, oyoki eloko te papa. Bamemaka ye poto, yo mona takendaka poto. Yo na biso nde poto nde makambo tomona bato bauta bapoto, bamisa eloko te. Misa auti poto ye na 200 $ na poche na biso secret kabila mbebe na biso secret sikoyo lelo. Secret, loba secret. Bon, nakoloba mingi te. Bamisa mosusu oyo nake poto dema la forme aye gi na poche aka na 300 $, abandi sete baluka banzele bando osala ye naye makambo ya bamisie na poto, surtout poto ya lelo oyo. Ah! Donc poto ntongo na lelo, bave na nga basungu bayaka, bave na nga balofombo, bapapa alema baluka na babayaka. Soki Nzambe asali na recette na poche, mbadi aleki mpe moto apoto akoya mpe amelisi babot, afutile age, basungu bana bakar bana bakinya. Mon frère, n'enviez pas l'Europe. Moni mosala nozosala oyo na festo mpo propre boga mpe oza na réflexion kozala presa poto te. Zala na posa ya mosala na Congo. Lobi toya kokona bachaîne ya danger, osali bamakambo ebele. Wa conseil napesi yo, po toza nango okei ozongi, me nayebi si yo makambo eza. Bakoyanga noa. Bakoyanga noa ko po succès kini, succès na miziki so poto kini endimi, poto mpe endimi. Bakoyanga kini. Poto. Peki Bokele. Tomona poto, tolia bamungulu baba Christian na kwasala bachateau rouge, bajakarta, badola mponi lipemba banini tozala wana, tozanga poto. Poto taka poto bisikiti hiver tu na nzoto ti ezosila nakoti na ete nayebi poto bien, nayebi kote nazwa jine ya 5 euro, bodi ya 5 euro na na kini na dondu me ya kano. Puisque les écoles, on est déjà notre fin Ah ouais. de l'émission. Bafan na bino ya Viva la Musique, koloba bango nini? Napesi bino programme ezaki décembre, Viva la Musique, le 30 décembre toza bongo na Amarelise na ma campagne, concert kafu. Et en plus bana poto, ah. Bana poto, ouais, bana poto, ouais, bana poto, bana poto tout, Viva la Musique tozosilisa mpe disque. Boza te, tondeka koyoka depuis kala Voix du Maître ezosila te te. Keba mwana madesu etoka to kolia mabanga. Tika balembisa madesu, bazwa makoso baboka na madesu moku elemba ntango damjan oyoka bien. Eza badisque ya presse te, bofia daya fo to record, tosala tobate record ya vie. Tokobeta badisque ya mbangu mbangu te. Bozo lobeti mbangu mato muslim esimbi te, tokufi. Fo tobeta bor moko ya bien, boyoka bachanson lokola ba Forva Italia. Ozokombla, boyoka banzembo mpena ndeti nde toyembeli Forva Italia, double blassa tosha fulankanda mpe ayembi ye. Donc c'est ça quoi. Bala kini bozala presse te. Bozala presse mpo na nini? Biscuit yo ya kufa te. Desekolo azali mama kasala kwanga paseka monanga ye de calme ezala. Merci à vous, chers amis internet. On est là avec Bixi des écoliers. On est déjà à notre fin. Monsieur Écolier, on remercie Banane Lelo. Na remercier bato basoutenaka Viva la musique ya mobimba na nga moko kode kobongo alanga okotema na biso kode kobongo alanga ve na nga kode kobolo nga efa paul puis na fuli eh, ya gile kimpito vraiment yango wana grand fan na Viva la musique na mikili Bibiane Kimpito Bibiane Kimpito et puis napesi Garin Kumbu de Bruxelles mon ami et Stas Seke hein, cinq fois nationaliste et nabosani te Deke Dikembers eh, Tide Malumalu bayaka Mobutu bayaka hein, Sungu Kamba eh, nabosani te ve na ngai eh, maître Pepele na Ngiringoto eh, nabosani te papa alema nabosani te velo fombo babiro de basalaka ngiringiri ezala bien bave na ngai bambila et puis yamposa vila nkaka esika mpenza tozalaka tovandisaka esprit nabosani te e le grand artiste dole malalu na te soki ozoyeba ye masa wana nabosani te pichu globis pichu globis na parigo barbine mawila beauté schengen eh? pichu mawila nabosani te lisusu bato bino basutena nga bisika obosani nga te nabosanaki yo te mpo solaki te lobi je vous aime beaucoup et pamela lifefi. Merci à vous, chers amis internet. Je salue vite fait avec euh, maman, maman Bana. 11, 11, 11. des écoliers. Et salut bien. Merci à Jonathan Balox, mon frère. Merci à Peggy Bokele pour le prise de vue. Merci beaucoup, beaucoup à Miss Inza au dégâts matériels. Merci à Thierry Aline, le maire Abadjezi Brian, je te salue. Voilà, on directement. Blazer 7, Gaël Azanga, je te salue aussi. Tout le monde. L'attaque d'Alan au festival, je te salue tout le monde. DJ Regan Matoudi, dit mon frère, je te salue depuis Turquie. Tout le monde. On est avec, puisque j'ai collé ton nom Soka, Benji Benzema, elle, grossito de la presse congolaise, Okoyanga Kin. Banzimbe awa ozoteka ndunda kanga makolo na yo omoni teke mikolo bavandi awa kanga makolo banzimbe yalo fomboki tatsukidi kanga makolo taba sasa kisikiti matanga mumeso buludia emataka mumeso bolodia bolodia amama bolo yokuta yokuta bozala la voix du maître bokosambwa oyo akei akei. Omoni sikoyo l'artiste c'est l'improvisation na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa, Africa Elengi TV, la magie de l'info.